solution ezakaka te omoto azalaki siere na libota na biso ye wana sakeina alors tozana tina towombela wa te oyo deja soki tini semaine tosali awa lelo toza kupanza mutu na mutu akamata nzela akende na ndako na ye ukupanza ndenge yaya zala mkolu aya kufrai aza mutu munene kudia na biso ndeti mwana oyo yatikio mwana oyo biso mwana ye dibanja oyo biso mwana oyo Siko, tout ça, ndenge yo za mkolu. Mengana za comprendre yo te. Siko yo ligi to fanda kaka wa mula kubimba. Ezamba kama mbule mbimba te. Tout ça la pasa bilabu nyeso awinda kuna biso ya tiki. To ye biloko ezali. Tala tika na ndo panza batu. Ndati jipe ezali bande wana. Ndani sana pasa ngo. Papa liki. Même so jipe neza papa. Bawi zali ne. Jipe neza. Bawi zali ne. Jipe neza yeze église na bango. Izalakau. Palewa, uza kupesa ngaye mawa. Uza kukanisa muta kuvito za kukanisa jipi. Ukusabla jipi nini wewe yakuva zali mulu azali share koleka jipi. Izalakau. Ngale zala pasa ya kamnyo wana. Si. Ngamo mwane azamu ngamo yondo tambo anango. Sia. Bamba liebe baba liebe. Kama muna wana nyama, ngula pamba nyama. Muza kuva za kukanisa demo za kukanisa kaka ba jipi. Bina file kutu ye wana mutu munane. Soki na kabo ye afuta ganga ibele. Sikolo. Ngana lobe tanke mukolo. Le tanke mukonzi ya famille. Kovanda na biso ya suka lelo yangoyo. Uwe ya tiki bana. Sasa uninga kanisa yeta kya kofia fa. Dati mwana kibula za kusala mwana yo. Oyo kinduma za kusala oyo. Ai mukuna munika ndaku na ngawo yo na kubenga na ye. Alewa niza yango te to vande ya wa petit frère. Yam da komita tena ye. On va des solutions papa. Solution ni. On va tirer les bébés solution to panza. Solution za ke biso to za kamni wana to kinango. Yo sana. Yo kuma mutu. Bonga kumba te. Kala wane za solution te boza globa wana. Solution za wana te nga solution na lobe tanki mukolo ateke ban makambo oyo to kovandela yango mukolo mususu. Na mukolo ya lelo toza kupanza matanga muntu na muntu akela na bebela ko sala foto panzana yo za kuwela ko tanga ma ko yela munena wa boni boye ko tuza kukeni na biso kasi siko uche mukolo nini ya toko zonga awa dans une semaine poto yebe loko nini toko sala na biloko ya tike pona lelo to panza matanga bana oyo atiki baza bana na biso petit frère tika kusala bana boye ko Mwa ya kuvinani kutu na mabele kutu na kutakomia tana dire na avenir ya si matin. Ayo bani deja ko déclarer. Papa le bauta que j'ai. Bani boye ko. J'ai kiteti moi no. Ta bande que linga yeke oyo zo mono. Ça va. Ngaye tanke mkonzi ya famille. Na lobito za kupanza. E ba kofia va. Amba wole ya diku yo des solutions. Yende ba bena yemo ko azala ki bikufa kufa. Badali boso ya kufa yango. Panza. Fale. Papa. Yozali mukolo. Kamata mtima ya mtimu kolo. Oyoki. Oya galinde ko na yo ya mwasi atiki. Atika. Kamata ndeko na yo. Bozale loko moko. Biso pe ba papa tozalia. Tu bosa na bino te. Bozali bana na biso. Makambu wana ya biloko atiki tokotala ya mosimo. Kasi pona mukola lelo. Na mutazo nga kotala ute. Mutangati na ngapi na kina ketiki. Kala. Ngala za ku comprendre yote. Tiki wana ndio za global one. Papa leki. Kufa ataki no share pala ngai ngamu na ndoto. Ngoma ndoto kama nani? Examine ngai. Apa. Palwana kwa mwana nini? Aina. Na voisin na mwa, eta ke voisin na peska moi sujet. Ne mo so na bongo loba eza solution te. Solution za bo sanga na bocha nyoso na direct ko bocha ba makamu nyoso. Kone bo loba so na solution za te. Yo. Na mabeteli ni sasa. Yo. Na aje sana ngopi na ya makamu ya bati ya ukota no. Pardon ya mama na yo, matango ya bino. Pardon ya mama na yo, ale bino kende.
Libisa ya mama ni yo. Petit frère. Apa bino. Dimakan. Petit frère. Nana bengi yo. Tala makamaza kulo bafe. Tika fan baloba na ba mikolo ba mwana mke ya beta kapebu na ba mikolo pe babina. Kasibina. Ba mikolo zo. Aya beti kasibina pe bina. Akende ko bimi tambunda na ko bina. Luketo ke iwa. Tika makamuza kusala. Asali mwana ko asapenda liloba ko chape to bongi pe makambo sili. Yo za ko mele la kaka makabilo. Tala tukenda. Tuzakenda. Yaka. Yasa yeye ngai. Kasi ila kungana za kuloba. Usaku mwana ndako. Saki yo kutali kolo. Gana zuyese. Mwana yo fali yo ndokyo. Yebde leta tene ye. Bangu bale ngai atare yentane. Nakubenga na bangu. Usaku kata na kingo na ngai po ekweya. Tala petit frère, nanga sa ko comprendre yo te. Saki yo kuzanda kutengala kuswa. Tika makambo za kusala. Gana kubenga na bangu. Yo na vina yo sombaka nini? Velo wano zalaka na ko wana oyo bakabelaka yo pamba se. Etika la jante ya pamba. Bangu na tika na leki na oya kofi mu na tika la yango te. Na tika la yango te. Sika inda ko tika mbona na kuswa. Isa ngai. Toko tala makambo wana sima. Gana lo vie. Oy ndaku na yo. Musabu, zangu na shamba na suka. Yangu yo kuswa. Shamba na suka komi bali. Ignorance. Oya le bien on etikali bongo. Ignorance bandoki. Na bandi si na lobby. Un crain. Tuza kuten. Fale, biso tuza kuten. Oyoki, ngai papa kulut na lobby yangu. Oyo nyose za kuya wana maloba wana baza kulandisa wani za lokola mai za kuleka na ebale. Oyoki? Testizo ezali pa ngai. Oyo basomba kate. Bakuzwa leçon. Papa li bato ba lepela ndo na bino bango ye lepela mi ba ba ndo kina minene bango yo. Papa ndo kisiko botelo ba zemi ko lima. Ba oyo munika ni yo sa ndo bangu. Saki na ngana yaki na wesaliwa. Mala diste ave fo. Fale. Gana kei. Mwana yini. Ay, Pisa mutete. Monike police. za mwana police. Monike police. Za mwana police. Papa le gana problème. Zala makasi. Za mwana police. Zala makasi yoki. Papa toke. Il peut pas. Kasi tele be no pasa kwa. Non, il y a tout sur la bana bana. Oh, yes, bando. Petit frère. Zala ndo kina fuji la yo transport. Kaka boye kaka. Boye kaka. Kaka boye kaka. Boye kaka. Banga pi, la nenga mete mi. Ay za buzoba. Papa. Ay buzoba. Hey, ay buzoba ngale ninga ngote. Baba siko za kukina. Ay buzoba ngale ninga ngote. Kwani boye ko? Ay, ay za buzoba. Nino. Banga kuna bakangi biyo. Babenga biso nda. Bani boy. Ay za buzoba. Siko yo biloko ya mwe yangu wana ko kenda ko fuji la banyo. Muwaya zanda unabisaka. Papa le papa le. Ndeko na yote. Papa le bien. Ndeko na yote. Ko simba kanani na peka ndeko na te. Papa makela baba bela bien tu. Sika ya utwa. Lakini sala kibo tema kelo kina makela. Yala bimbo e. Oh. Papa, ni ngo makela kasi ko biloko na bibo ya. Papa li ngomba loba, atana raison papa. Comprendre que atana raison. Eza biloko na faut botelemela ngo boti ngo bote ba za bana. Boti ngo ngo tisa papa li ngana raison. Église za kuloba. Papa na raison. Yoka raison. Église za kuloba ko wale za biloko na biso. Wale za biloko na biso. Ouais. Ndakuna bisa kufi. Papa le ki mambozo lo botana raison za biloko ndeko na lobby. il faut Ebongo yo ndeko tandengwa na bantu bota matavelo ya pamba na somba te. Mukolo ko kufa ko tika. ezala ngo point te papa point te. Ate ngala tikala kuta muko yo zana ngoso kufi. Ngala kutika. Ah, biso to kufa ka yo le ore kipera ka ore za kutika. Dipoma na yo yoki. Mutako kufa liboso za yo. Okokende ko kangela ngai place. Église kane ngwana. Église kane ngwana. Muko pasteur kane kufa ba. Ngala ko mi pasteur. Papa le. Sasa tikano makelele mambozo lo baona na raison. Eza buzoba. Ndenge za foto kende kuna biloko ya foto zwango. Bakoti na biloko ba za bana. Yangona za kuloba. Oza la raison papa ni ko comprendre te. Oko tika ngone ngwana te foto zonga kuna po ke paye biloko wana. Tupende kuna. Oko tika ngone Tupende kuna. Savon. Savon de savon. Yo kanan. Savon. Oyo lobi wana na yoki.
ekasi bomusiko debe ni sikoyo soki tokekuna ngana kokamata partia likolo te yakuzwa camion ndako eza ya mwana na ngai tukende tokisaka nanu mwana na yo na makambo wana oyo ya yo sombi boza na balabala tokende boza na kana lobi tukende kasi ate loko oyo uyebisi bela uyebisi ubekisi mango pi ubekisi desangi oyo ngai naza loba neza na raison bango wana mpe soki bakufi biloko bakokamata yango epa bandeko na bango bela mokolo kokufa moto akozwa biloko na ye eza nano yai na bango ya baba nano oyo nano soki nano tukende azalaka mpe na ye eloko te bela yango azalaka nani aza buzoba oyo ngai na molima biloko ndako na ngai vraiment mémoire elembisa bino te kokufa ya papa epesa vraiment courage Pai, nakati soma lobi te eloko moko osala biso bien te bafamille ya papa tout le temps kodérange biso ere nyonso koloba biso kotia biso makelele bana kosa topesa bien biloko papa ti oui c'est normal bato mosusu nazoloba te ke mpona kabola bino na famille ya papa na bino te biso na nzambe toza eloko moko toza na nzoto moko toza na esprit moko baza bapapa na bino eloko bango balingi bazwa ya papa na bino bino boza bana bomeka kowelela eloko moko te na bango papa na bino ava kufa tozalaki kopartage ne beaucoup plus na église bomeka koweda biloko oyo bino bozomona eza papa na bino na travaillaki na ministère de Dieu nde epermettraki asomba biloko oyo eza mpe lokola bino mpe botravaille bokosomba soki bango balingi bazwa boyebi lolenge bazoyela te nanga nayebi te bongo eloko baofeyeka esaka ndako oyo ndako oyo bango baofeye soso babazwi ndako mosusu tovanda nzambe aza na capacité mpe manière nde asalelaka yo ozosouete ki bokofanda wapi lelo ozopense sur bokofanda wapi nzambe aza capable akobimisa mpe motu moko boye atomboli bino na nzela kaka eloko bango babotoli ya papa vraiment faites attention bozana no belenge faites attention yango mpo tokobeta nsala makasi kokokokokoko zamana kamuza kubani ya zamana makamuza kubani yo buma bini na zamana asa kubani ngani yo ba to limbisa papa papa baningo o retourne bango eshetunga beaucoup de papa kanya zali azali papa azana me okota azali papa azali chia aza impoli basi bana kupete pauki Dati ngana kubanelo na whisky. fali pande Ngana kubanelo na whisky. papa fanda na Ngana kubanelo whisky. ça va Tell me ngana fanda. Tell me ngana fanda. kisote za paste Ndak fanda. Ndak ya paste. Tell me ngana fanda. papa kitse mo eka munene Tell me ngana fanda zamuloba. Tell me. Ndako za kai. petit frère tika nanu makambo za kusala wana kosa mpona nini ozalaka kaka mo neti nzumbe makambo za kusala kwanza mosali na nzambe okopesa ye respect Bamusali tana zanda kuna ya. Zanda kuna ya. papa leki oshi eza nini yango mpenza yo naza kokomprendre yo mpona nini banda mo Eza kupasa malini. esalaka papa esalaka Izali ya ngai. Izali ngai. Izali ngai. papa leki bamakasi zali pasi mpe mawa papa tozanga toyoka mambo fale papa ndenge nalobaka tokokende kasi tokozuka esali mpe malamu ndenge toye kokotana na papa paster econcorde fali nakei na ndako ntango nakanisi boye namoni no petit frère aza koloba nini biloko oyo mokoyi atikaki
esengeli tokamata yao ngabe natali sima natali liboso namoni petit frère akoko zala na raison pa biloko ya muwei azande ko na biso héritage wana esengeli tokamata yao Ils ont fait la Zila, là vous demandez qu'il y a tout droit. Fali, il a que j'allais à Zila. Il a que j'allais à oh, il dit ce que dit. Dans une macole, on a dit ce que y a une d'accord. Oh, il n'y a ce papa n'a eu un tiki. Bon, mais il n'y a ce papa n'a eu un tiki. Tout ça n'a pas ça n'a pas. Pour Azan, il y a maman de yo. Qui est maman de yo? Jean-Pierre. Fali, fumule bajibu pesa kibanda. Sadi bongo ya lipana. Nyasa yu papa na yu tiki. Yangwa bisa tuzana mupusa. Kuna kisha libandite? Fali, soki natali malam. Petit frère akoko zala na raison. Omoni biloko mungwa ya tiki. raison. Bujoki, biloko mungwa ya tiki. Bino bozana droit ya ndamu. Biso petange bande ko na yepe tozana droit ya ndamu. Ndambo ya nini baba? Papa. Tozana kosa ya héritage na ye équitable. Biloko nyonso oyo Fali. nga naza mwana ne andi biso makambo tu papa andosunga na ngai papa atiki ni compte na banque papa atiki ni mbongo na kati ya ndako ana ndako nayebi te soki boinvie ndako oyo camion bomona bana eza ya ye te eza camion église bapesaki po atambola nango yango na osplike bino titi oza jeune oyebi makambo nde ezalaka yo ome te papa te eko trop c'est trop soki oza na posa ndako récupérer bon badokima bamikanda juste ça nini olanda bapapa ozoganga okangela nao nini Hermès na mokolo na yo na mokolo na yo Azande kuna yo. azande kuna bien sûr ça c'est na respect na ngai Bon je marqué papa na mokolo na yo ke makenga pesa biloko yenda. Pesa nyoso tata na tiki. Fala baboya, oh papa yo kana pera tikaki. Wewe na mo histoire ici. Toyoka na nani? Fali. Donc yo lingi ko lo ka ndako ko yo nyonso dali ya. Yende ko na biso te. ndako oyo eza ya papa te camion eza ya papa te biloko bato biso moko nde toza toyeba te tosona paster awa toyeba te so tokende wapi ya noko na yo eza biloko église bapesa loa notre aven église ne depesaki eloko papa tikeli biso richesse papa tikeli biso makaba richesse pesa nyoso tata na tiki. papa c'est bon bon na posa oh papa tikeli biso bon na posa richesse camion c'est église Ya kufanya likolo okufanya likolo. Vraiment une belle esquisse. Toza biso nyonso. Ay ngomi ya buzu. Toza vraiment fan. Gal sende kuna yute. Ay za kuna ba yuza bande. Gal sende kuna yo. Ay ya kofa sende kuna yo. Tele tsuki kwa le muloto. Bible lobi tolela na ba o bazolela. Nzamba yebi makambo na ye. Yo yebita. Tele sina bebe makambo yebita. Tika na petit frère, tika na makambo za. Kwenda kuna ngeluzo blok. Papa leki male bolekisi pe bolekisi Ngeluzo blok. o bolekisi o balekisi ya koni ko Mama, bolekisi o bana na bolekisi Mama, beba papa la bino Tele ko matiki bana na kufeli papa. Tele ko. ya mama ko Mama boye ko. Mama, respect. Za respect nganda papa pale awa kubeta na pelo. Kubeta na papa. Na ni ngabino ko baba ndio na ngata ni ngabino te. yo to yeba yo Yo, kana mudo. Toyoka. Ça. Laisse vous comprendre bino te. Vous avez pas mal de temps que vous connaissez famille. Hein? Wana fuka ni. Siko ngana sala nini? Na la. Yo ulana ngana fani na mabele. Ay ko mi kuzoba. Mais tout ça makambo to yele. Vous avez mon até wana atelema wana ngana sala. Tout ça vous savez le fond. C'est là. Famille. Tele ma job blok. Chaque chose. Vous avez là vous avez le matin. Contact ça blok. Yo. Moi je ne peux pas me voir une de mon tiki. Rite. Bible si et loba déjà nyonso. Papa, tu sais la possibilité. Autorité
ya koloba maloba likoloba bien ya papa na bino mais naza awa te mpona kabola famille na bino ukaboli naza awa mpona kotya kimia ukaboli naza do nzambe toza bandeko elongo na nzambe toza bandeko kana samela nzambe mujeleke na molimo toza ensemble papa kana samela kimbaza baza bapapa na bino lokola bango badeklare babien ya papa na bino c'est comme ça Papa, ceux qui n'ont pas reconnaître, ceux qui reconnaître bien au même au papa Tikelenga, Riti. Oui, au papa Tikelenga. Kende ko kama tabo ba pa. Je ko ka nza diwa. Kama ko yamba le ka ko sala bandaka. La ya ko sa fongola ba ya ka mi wa. Vraiment pasteur. On dit ko gena makambo ba. Ko mitiaka te. Oyoki, c'est mon ami. Mon ami de quel? De quoi? De nini? Hein? Ya église? Oui. Oh, ya mon ami ya wese. Oh, mon ami ya ndako. Oh, ko mitiaka na makambo ba tu oyoki. Aïe Christ. On est boye ko. Papa toza famille. Famille ya mama na yo, mama na yo. Oyoka pasi. Moui a profité même pas un mois. Comment se fait beaucoup pour se comporter? Comporter ya mama na yo. Ibo mo pasi ni yo za kuyoka kwa. Yo za kuyoka pasi yo, afini yo. Nzambe. Yaka. Nzamba bimbela papa na bitike. Nzamba tika kate. Bana bitika ya bimona mama na biso kufa. Mona mama na biso kufa. Ai biso to na Après la mort, la vie se continue. Donne-moi. Oh, ni wa chama. Fali. Tabilo na mambo mambo sasa ba. Fali. Tusaki bila papa na binetiki. Pardon, tout ça va. Tout ça va pas. Papa, au gangi. Pardon, Titi. Pardon, père boyo kama pinsa. Pardon. Biso nyonso toza awa to boseli ke papa nanga azali pasteur. Oui. Papa nanga ava kufa. Atengenga makambo omengo te. Atengenga makambo lopango te camion te. Ayebi akana ko bisanga camion se ya ngate lopango se ya ngate. Bana nga na lelo no tikela bino te loka héritage. Mais na tikela loka kombo Yesu na Bible. Papa c'est héritage ya oni. No so ke na mo. Ya mwana. Yangwana. Oh, yo avanti, apa Bible sana mo. Wana ko vo wa dali na ba Sikoyo fale. Tozala lokola bato ngi papa oyo za kuloba soki pasteur soki nani. Soki te pasteur. Papa tika kaka makelele fale. L'homme de Dieu. Ma papa ça na mo vanta te ko poni boyengo. Ça va. Ndaku oyo tomoni biso toza kuloba ya yo ya papa na yo te eloko ni la sike biloko oyo ya papa na yo te ko bibisa Bible. Est-ce que Bible ndenge za koya ata yo moko? Basa na mwana. Héritage mutatiki yango yo Bible. Yangwana papa. Merci. Gaipe na yoki. Merci. Gaipe na yoki. Fali. Papa. Fali. Papa. Fali. Papa. Na bende yo combien de fois? 3 fois. La misai. Mbala Regrèche. Aïe papa na bino tiki. Ya Bible. Fali. Papa. Ndani ndani za kuloba boy fali. Yo na lek na yo. Na partir de yo. Buza bino na bino. Bubima. Voilà raison. Buza bino na bino. papa dali bobi Bubima. Kasikoyo na pasteur. Belek na yo. Buza. Bubima. lupa watali ya biso bandoki bacho bandoki bola seso bible bible neni Jida. Kufani. Papa. Dali yo bibima. Biso to bibatile be ko bima. Jona oyo tashi yo bana jona nya. Mais moi. Mais bon ya mama ni yo. Oyo jona yo. S'il te plaît. nous avons mis ça sangu yo S'il te plaît. Presse dans Bible ba. S'il te plaît. Presse man. Oui. Mais bino boko bima boy. C'est pas Papa, il y a fois bino boso kantakie, ba bien o nyonso, eza ele kona bino. Isa Eza ele kona bino te. na neni Ba bien
otuni suna eloko liye la famille comprendre bopesinga matoi boyokanga na oyo ezalaki babien oyo ndako oyo eza église mutuka wana eza église épreuve eza zela nyonso eza donc soki bosalika baje pa la police il faut ezwa bino nyonso mikanda yango oyo eza mokanda ya lopango na ndako tanga bozoya kokotya confusion na ndako ya mowei papa bozana mawa ya ndeko na bino oyo eza ya mutuka tanga yango yosala nongo yeni te yo bandako ngakala na bandaka bondia botalisi shamba likolo vraiment boza souci ya ndeko na bino te quand même ndeko na bino azalaki mosali na nzambe il faut respecter chambre yatiki na kombo na tanga bien wana eza ya mutuka oyo eza ya ndako Simba. pesa papa ava koloba ibambia mama na yo falitanga Papa, nyonso tubokosala bozala bino na lelo moko te bokosala lupango yeglise tubakomi wana yeglise tubakomi yango sika wana eza bavanti to eza pene yango bible elobi chaque chose a son temps tozalaka na ntango tobotamaka tozalaka na ntango tokufa petit frère Ok, papa yaka kokende oboye te bino fo bokite awa bango mpe bakokite awa mais na reconnaissant ya serve de dieu oyo atiki bana na ye tokokobritalize bana ulobi biso tukukite bango mpe bakokite awa sikoyo bango bakufanda wapi so banakoya bakufanda nasakulanga na liki mutu te baza na famille église baza na famille une église bukele na église baza na famille église bukele na église ça va parler ngaye tante papa kulu bukele na église nga naza innocent comme buzaba nazali fere te nga naza innocent fale papa pasteur nga na pokokote na buzoba wana azali zoba moni leki wana leki nanga wana gloire malewa azali zoba banda na nzela naza kuluka totika buzaba yonge kotina gladiate cameraman munene oyo ozomona gladi atei ngai pamalewa uzapapa makungana ningaka mingi kumonaka mukia cameraman wana te gladi papa ya mama yo héritage ya mama yo zwa dia sokulobi sino kubetu njete bana na ngai soki awa contrat style uya kunana ndako kopenda kaka ile kona nyoka te Bato bien sur l'église. Comment sur l'église? Bien sur l'église. oh Dieu ya mama ni yo oya tikata bapasteur pasteur oyo bakamona mbela ete pasteur otoke toke beti na matokeli ezaka ndongo lobi bakolobi naza motorité liboso na yo kolakisa mosapi te mwana azonina pasteur na bokondi ya nzambe na yo kobosa na ngai fobongwana omoni contrôle d'Afrique avi toujours frappe na frappe GNZ TV tozana topesa makambo nde tika na film abi site illuminante toujours frappe na frappe toza wana kinkolo lobeli mémoire ya nzambe na papa malewa yeyo bana mai boyokanga na tonalité siko boyokanga siko voisin ye malewa yango yeyo président mudabengisi ngai naya kokombane président nga malewa ensuite fait pas sa pa mangula pexi mwana ofametiraka te président acheté mobutu de mel viva babi président acheté mobutu masa ya balodo
baya na nga nyonso ya demel fifa tala kamba na nga yo bela ouais bela le mec ngof yaka bela nga miyake ase miyaki ye wana mope miyake kama na nga yo bela kama na nga yo bela bela una kwa kibanga bela azaba artiste akoma artiste bela lobelo ko mo bosi jojo ngonda bela yayo ya mwana bela yako loba bela yako loba bela yako loba ko bela yako loba chama na no bela o ba yembela ya ko seka ya ngote bela yako loba za bela loba bela chama loba bela yeyo Bela shop. Só Bela. Você pembe moça gaia. Bela shop na haya. Muito obrigada. Eu cani. Miss. Quand sa famille est